Bien-aimé, pour Sani Liboso Nabino, pour te partager parole et Nzambe, et terme la mission qui est derrière ta souffrance. Et qui est derrière ta souffrance, tu as 3 points où tu dois expliquer les lots. Tu belé les lots, tu vas souffrir, mais tu vas te nani azana si ma passe nanga. Tu belé tu vas souffrir, tu vas se poser quelques questions. Et en gros, les lots, on a les soumis à Nzambe, après c'est sur 3 points tu l'obéis. Premier point la mission est souffrance au yozomo na moto akoko za peut-être na simalango eza yo moko nzamba pambola ki na tawa na zwa ki mbongo mais le lozo remarquer que misala to ba kopo bande ko pesa mbongo e pesa lisute ba porto yo bande ko bikila e kangami yo mwana mwasi yo bande ko renier na mibali ba voiture da nini tout ça là ozwa ki mais le lozo remarquer que ba tout ba sondoli yo et na sengi na yo obanda ko analyser otala vie na yo ndenge otambusa ki on a le passé. Et on comprend que ma camoto le bawa, toi a raison. Pour les analyses solo kagate, on peut remarquer la Genèse chapitre 37, verset 5. Zambe abandi ko lakisa. Joseph oya kozala lobi. Na kati bandoto. Mais Joseph azangi discernement. Ya ko comprendre voix nzambe na kati bandoto. Abandi ko beta bandoto na bandeko naye. Na kati ko beta bandoto sans le savoir que abandi ko benda bitumba na kati vinaye. Et on peut remarquer ce que verset wana Joseph a se retrouvé en prison. Bateka Joseph na kata koteka ye akei a se retrouvé en prison. C'est que souffrance que Joseph a bika ki na tanyo surtout wana parce que ye moko nde atira kiango. Le deuxième point na biso ezali passe oyo ezalaka attiré par bateau. C'est que façon oyo se comporter que na moke onzamba pesa yo mutu mususu ayo ki la ki mutema mabela ndenge ozalaka. Amona rola tara bien amona kayo zalaka na ambiance na famille na yo mena oya ko sala les années ya ko tele masisage ya ko kota bunganga aondima salango kapo azangi so kimena motema ezala les solote eza biblique. Ecclésiaste chapitre 8 verset 9. Salomon lobi je vis sur la terre qu'il y a un temps où yo mutu a ko telema pona ko rendre vie moninga na ye azala malheureux c'est que tant yozo souffrir ye azo sepela. Le long mona ki na kata famille na bino ambiance ezala raté na kata famille na bino kimia ezala raté ceux qui mbongo ekoti na famille malade ekoti ceux qui moi projet mo malade moye une fois besoin mbongo il faut problème ko ya grave ya ebimisa mbongo wana et c'est par là que vous allez comprendre que ezala moto oya ko sala bino bobika bola moté comprendre déjà il y a deux passions à expliquer pas c'est liboso eza o moto yemo abenda na vie ya mibale eza oyo moninga moto ndazo sala. C'est que au sala comme bon on a eu place moko façon yo te kaka muto o te kaka na mpandi asepela raté akei na nganga azuki sabwa kelio et le lozo se trouvé na katanda le lo mbongo e kende le susute au sala kana bureau mais on remarque que si ko sala ka moninga moko abwaka malade le lo e kangio ovani na katanda moyo sa mouvement exact mais la place ngo yo bande ko sala ba remplacer moto c'est que ça na moto yo amemi passe wana na vie na yo. Et troisième point ezali pasi oyo et yaka na volonté ya Nzambe ndeto kosimba 1 Pierre chapitre 3 verset 17. Bible lobi esengi malamu na mutu soki ozo souffrir ezala volonté ya Nzambe. Pourquoi souffrance ya Nzambe? Souffrance ya Nzambe ezala la vie ya mutu pona ko lakisa mutu ndenge nini akoki ko vivre lobi soki apambwami ndenge nini akoki ko se comporter envers bato yazana bango. Mais souffrance ya moninga mutu ezala pona ko rendre yo malheureux. C'est que tant que yozo souffrir ozo lela yazo sepela tant que yozo nyoko mana maladi yazo yo kamo esengo osala mutu mabete oluka mutu likambote mais le lozo rendre compte que la vie na yo il y a rien ne marche. Pourquoi? Parce que dans la mutu moko wa telema pour la ko konza vie na yo nde o Ecclésiaste azoloba et bien aimé na mtongo ya lelo to loba ke ce que za mutu azana makoti ya ko bimiso na kata ba souffrance oyo eza kaka Nzambe. La première point de souffrance la biso la qui oza mutu ndenga mibendela kala kati ndoto na ye pour ozo solution lango il faut d'abord obanda ko senga bolimbisa Nzambe na kati vie na yo pour que Nzambe accorde yo lisusu bolamu na ye. Et na deuxième point la biso la souffrance pour la qui passe oyo ezalaka attiré par mutu nde abendeli yo pasi wana et na genre ya pasi ya bongo ezate ke okende pa nganga non nganga wabiki sauter nganga asala bikela ki la pona yo olia mbongo mais on peut sa solution te mais pose la solution nango ezaka epa Nzambe la kati ya ba prière na ko bondela na ko soutenir na ba prière
nde okoya ko récupérer nyos oyo bongisa. Et la 4e point ya souffrance aux volonté nzambe, ce que ça la jarre ya prière au Seigneur ça les araka nzambe que ta volonté soit faite et jusqu'à ce que yemoko osala bolam. Bien-aimé, nazali bosso comme messager de Christ. On a poussé les bosso pour la soutenir yo et pour la faire comprendre yo makamusus oyo yebakité. Ozawa nous traverser un moment difficile. Ozawa nous mona que rien ne marche. Ozawa nous mona que tout est comme bloqué. Maintenant zela malam ezali komba Yesu Masia. Moto moko oyo azali la capacité ya ko pesa solution, azali la capacité ya ko guérir, azali la capacité ya ko zongisa oyo bongisa. Eza Yesu Masia. Et nazo yebisa yo na pokwa lelo to na tongo lelo ezali o inviter d'abord Yesu Masia na vie na yo. Okoki kotambole pa banganga, okoki koleka okei sika nyonso yo lingi. Bien aimé, solution eza na muta mokilité, solution eza na singa na loketo te, solution ezali na eloko moko te bapesi yo ke soki mai ya kosukola non, solution eza na kombo na Yesu Masia. Et Bible zoloba bokoyeba bosolo bosolo ekokangola bino nzoka nde bosolo ezaka liloba nzambe oya ko faire comprendre motu berere na ye bosolo ezaka kombo ya Yesu Masia otango yaka ko kota la via motu et pesa la solution na nyoso to nazawa na pona ko condamner te bien-aimé même mission na ngai liboso na yo eza pona ko ya ko réveiller conscience na yo pe ko révéler yo o eza caché na vie na yo oza ko se poser ba question ozo yeba te yo eza ko arriver na vie na yo. Maintenant, nazawa pona ko ya ko révéler yo yango. Bien-aimé dans le Seigneur, juste liboso na yo non pona ko senga oyo zalango, mais pona ko sala oza devoir na ngai, lokola mosala nzambe, ya ko soutenir yo na prière, ko soutenir yo na ba conseil. Tozo bondela esika ozali na lingana zo quelques minutes, ya ko bondela pona yo. Éternel, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'Israël, tu es le Dieu qui guérit, tu es le Dieu qui donne la paix. Ya una motema ya moto moko oazolanda biso na moment oyo azako seigneur ya wezambe na sengi na yo obikisa ye na moment oyo tozo déclarer ezala moto azolela oyo vinaye azomona makambo ezosimba te oyo vinaye azomona makambo ezotambola te sambalola to senge pa na yo obikisa oyo aza malade to senge pa na yo obikisa oyo azomona ke makambo bebi to senge pa na yo oya ko restaurer via de moi si moko via maman moko via de mobali moko via papa moko. Seigneur le Dieu de la Bible na kati ya kombo na yo nde lobiko ezali na kati ya kombo na yo nde solution ezali bikisa ba ebaza malade bikisa ba ebakangami bikisa ba oyo mayele siezo suka bango pamba te lobi esika mayele la biso bato esuki eza esika yo ebandi yewe sala bolam totato lango na kombo na yo Yesu Masia. Amen. Oui, bien-aimé, na bengami na kombo ya prophète Jérémie Mampouya et ce que vous avez besoin na biso, benga biso na numéro vous allez afficher na écran na bino, na sur WhatsApp tozali, benga biso na appel normal, vous avez besoin tout sur là en privé, benga biso, vous avez besoin de prière en privé en public, benga biso. Na ernyo surtout vous avez biso bosenga tukozala wana pona yo kozwa lobiko kaka pona yo mokote kokanga makambo oyo pona yo mokote sike tango yo zwi au bénéficier partager pena baninga misusu bango pe ba bénéficier lokola yo bit na ngai ezali ya ko soutenir yo na ba prière na ba conseil mais okopesa ngai posa to bokopesa ngai posa lisusu ya ko soutenir bino makasi une fois au s'abonner pe au partager na baninga eza kaka yo tende ozana ba problème moninga moko po yebana azana ba problème ezotungisa ye ndeko na yo azobota te ndeko na yo azana ba problème azana malade o ba docteur balobi ki eza impossible pona kobika oui meka nzambe na biso na yebi nzambe oyo tondimela nazalaka na confiance na ye à 100%. S'il s'agit ya ko gêner na kana yo toko sala mo bien aimé na description komela biso moi ndambu pesa biso idée. Le reste, peut-être vous avez besoin de sur la privée, contactez biso na numéro ya WhatsApp et na numéro ya appel. Zambalola akopambola yo. Tika poko alelo, ezala poko moko ya malamu. Tongo ya lelo ezala tongo ya malamu. Nyoso yo ko sala na esika ozali na mboka nyoso yo zwami. Zambalola a visiter yo pe asala yo bolamu na kombo ya mwana na Yesu Masia ndeto bondeli. Amen.